ningimbila Yesu mimisambwe. Hallelujah, yemba yemba hallelujah, Yesu lingo. Eh bien, salut à tous, bon week-end à tous. Balinga mikati na nkolo Yesu Masia. Eza pona musala na biso ya consultation ba yewapi tozwaki bakomo na bango tozo sala musala lelo lisusu pona quelques personnes tozo pesa prophétie na ndenge ya bakode zo pesama à la place ya komo toujours pona ko garder secret ou bien kozala na discrétion ya makambo ya muntu. Alors ndeko nyonso akozwa prophétie na ye esengami oyeba ko benga lisusu pour ozwa orientation ou bien explication ya prophétie na yo ndenge sengeli parce que ceux qui m'ont entendu prophétie et sengeli peut bayeba na ko orienter na ba prière peut bayeba na ko expliquer yango nzamba pambola bino. Alors toujours ça musala na biso ya consultation. Prophétie ezopesama pona ndeko oyo azwaki code 001 na date ya lelo samedi le 8 février 2020. Aza mutu moko wapi asambela makasi mpona sante na ye parce que ntango nga nazo sambela eloko nzambe azomonisanga na vision nazomona likambo nano moko na plan opération ya maladie ya kyste na libele côté droite ezofungwama bazopesanga 3 signes na liboso komona libele ya droite munene par rapport à libele ya gauche pe ya komona ekobanda 2 fois kovimba yango moko. Troisième signe baposo likolo wana pe bambomo autour na ngo wana eosoka gratte boningo bima pembe ezofungwamela ngai pe. Quatrième signe mbombo moko na kati ya libele ekobanda kosala passe pas comme d'habitude kobanda kosala passe moko remarquable te bazosenga na ngambo na ye likambo asambela na nzela ya prière nde nazomona nzambe komimonisa parce que ntango nazosakola bazoyebisanga aza moto moko asambela bitumba na ye ezalaki kotamela bomwana na ye balingaki azala lokola mwana moko ape azala femme de plaisir ya bato to mpe mwasi ya ndomba ndenge ezofungwamela ngai ndako remeke na bomo na ye likambo na esprit moko ya déception kotalisama plusieurs répétitif basambela mpo na ye na nzela ya prière nde nazomona nzambe komonisa azomona zoyebisanga aza moto moko wapi aza contrôler utamela famille oyo abimila accomplisse na monde amelili na église mosusu aleka bazotelemela vie ya ndeko ndenge ezofungwamela ngai te nzambe azosenga na ngambo na ndeko na Sara Bilonda aluka d'abord délivrance ya vie na ye na kosambelaka mpenza makasi parce que ntango nazoluka kosambela batalisanga ndeko azokuta na baopportunité ya kosaisir makambo ya minene memo ndeko azobénéficie nango te nazomona mpe likambo na esprit ndeko kozala emprisonné na kanda kage moko boye aluka délivrance nzela prière te nazomona nzambe komonisa parce que ntango nasakola baotalisanga ndeko azotourne kaka en rond ndeko ezofungwamela ngai na nzela ba prière te nazomona nzambe komimonisa force kotourne kaka en rond bazosanga eza réclamation ya famille yetalisa mangambo na bomo na ye parce que ntango nazosakola bazosanga na nzela libota bimela bato atako moto atomboli motu force mifoko ebenda ye azala par terre likambo na vi moko ya conformité ndenge ezofungwama basambela na nzela prière te namonaki nzambe komimonisa na ngambo na bomo na ye asalaka mingimingi baprière autorité ya korécupérer étoile na ye parce que ntango nazosakola batalisanga na famille libota bimeli kota papa eza na ndeko moko mwasi azosalela étoile na ye ka bénéficie nango te ndenge ezofungwamela ngai forme basimba batalisanga bandoto kolota bipai azalaka kala masambela na nzela ya prière te namonaki nzambe komonisa bazoyisanga moto moko amikoti na kati ya profondeur ya prière to mpe asala nzambe asambelaka mpo na ye nazomona likambo na komana sentir likambo na vision flou motu pasi mpe likambo na motu kosola koyepeza pasi makasi ngozofungwamela ngai ata milikisi changement te me déclaration basala nzambe te nazomona nzambe komimonisa na kosambela mpe na kopesa mpe confiance te nazomona lisungu na nzambe kotalisa 2 jours de prière badéclare mpo na ye nazomona nzambe komimonisa parce que ntango nazosakola batalisanga nzela habitude ndeko abundisama mpenza makasi na nzela ya prière te nazomona nzambe komimonisa na kombo na Jésus, amen. Bazoyebisa ngai na nzela mpenza ya prière 2020 na victoire parce que 2020 eza nde moko api Satan azokana eke bitumba ya 2019 ezala makasi koleka 2020 ndenge ezofungwamela ngai
mais basambelela ye na nzela prière nde nazomona nzambe komonisa samba eza na esprit moko bazotelemisa na ngambo na l'esprit ya égarement babungisi na makambo na nzambe wale bakanaki na nzela bomona kuta basala nzambe alokuta mingi pas de trivi na ye mais nzambe nazo epargne ndeko oyo bazosanga asambela bazokanaki na 2020 abela mpena makasi aza moto moko abelaka belaka mingi na nzela prière mpe na kombo na jésus nazomona nzambe komimonisa samba bazosanga bakado bapesa ndeko to mpe biloko bakabela ndeko oyo nde koma porte d'entrée ya vi na ye basambela na nzela prière nde nazomona nzambe komonisa samba bazosanga ndeko basalelaka mingimingi prière wa protection nde nazomona nzambe koakompagne ndeko na nzela baresita vi na ye parce que nazosako bazotalisa ngai année 2020 eza ne nzambe akoeleve ndeko oyo na bademande ya vi na ye na nzela baprière parce que bazobisanga atelemisa moko na enveloppe atie offrande moko ya shwa na ye mpe na kati akoma barekete na ye nazomona bazokomela ngai exaucement bazobisanga ti tokoma mois de mars eloko liboso nzambe azozongisana dabord ndeko kimi na kati na motema apart kimi na kati na motema mpe na nzambe azoleka nanu kofukamisa banguna na ye liboso na ndenge ezofukamela ngai moto nyonso afukamisaka maseur nazomona nzambe kofukamisa ye liboso na ye mpe bazobisa ngai basengelaka mingimingi protection parce que na 2020 kozala nde moko api satan akoluka ye mais soki amikosi na kati na profondeur ya prière namoni nzambe kobatela ndeko ndenge ezofukamela ngai nde na ntina nazomona likambo na parasoleil parapluie likambo na esprit moko ya protection mais parapluie nazomona azosenga mbula ezonokela ndeko tunisa mbilo ezali bazosanga likambo na grâce financière ndeko azalaka nango ezokosa compris na 2020 ndenge ezofumamela ngai na nzela prière nde nazomona nzambe komonisa samba satan komona moko na promesse ya mbongo to mpe ya grâce financière nazolinga asalaki ndeko amanda kobelabela mingi ndenge ezofumamela ngai na 2020 na nzela kolukaka nzambe na nzela baprière nazomona nzambe komonisa samba bazosanga eza na makomi maloba moko elobama to mpe ekomama me moko na maloba nde osalaki ndeko akutisa na mipepe chaque fois nazela bomona ye bambonge moko na mbonge na eza teke po mimi na kati na likambo moko mimi na kaka na kati na vie kotourna kaka en rond parce que ça fait des années qu'il ne quoi tourner en rond évolution zate parce que ngalo kanzamina 2020 nazela prière nde nazoma nzambe komonisa comme si ne bazote sanga ndeko afungola bandoto na ye satan zo telemela bandoto pena makasi atalo tia kangate amisalela kama na bombo na lolenge na ye so amisalela makamna lolenge na ye vie échec kangi pe vie kolelo kangi parce que nazela prière nde nazoma nzambe komonisa atel ma vie de dépendance ke makambo malamu na kodépendre kaka na bato nazela prière nde nazomona nzambe komimo na bombo na ye parce que singa mingi lumière na nzambe ekambaka ye parce que dans sakola watali singa nzela libo tabimeli côté moment kindokiza makasi parce que vient ndeko na ko sisa kan nzambe nzela bombo na ye nde nazomona nzambe ko ipartner kai ni bazofumela ngai à travers prière nde nazomona nzambe komimonisa parce que na kai na loba na ndeko apesa nzambe confiance nazomona nzambe kolongisa liboso bango na komona Jésus amen. Et oui, merci wana nyonso ezalaki ndeko oyo azwaki code 001 tozoleka sikoyo na ndeko oyo azwi code 002 plus date ya lelo nazomona moko na esprit de mort ezotalisama na ngam na bomona ye comme si bazopesa ngai ya liwa ekozala deux fois ko ndeko kobanda kolamuka me badouleur na nzoto na ye ndenge ezofungomela ngai parce que ntango nazoloba likambo na liwa ozosenga na nzela libota pa réclamation eza makasi likolo ya ndeko kazala moto moko wapi ke vi na ye ki abénéficie na misala na ye te asala me kosala makambo minene ezala mpasi ndenge ezofungomela ngai nzambe alobi na ngai asambela na nzela prière nazomona nzambe komimonisama na ngai na bomona ye parce que ntango nazoloba likambo na prière esanga satan akomisa ndeko faible na prière ndenge ezofungomela ngai amata vie de prière na ye bitumba na eza ebele mais vie de prière eza na se ndenge ezofungomela ngai nzambe alobi na ngai soki asambeli nakopesa nzambe confiance namoni nzambe komonisa bazobisa ngai asambela makasi bazoloba na ngai ke satan azofula ndeko likambo maladi moko ya diabete monda molili na nzela prière nde nazomona nzambe komonisa bazobisa ngai ndeko azopasa na moment difficile ya vie na ye ayebi te abandela wapi asukela wapi me basambela kaka na nzela prière nde nazomona assistance felisu na nzambe kotalisanga na ngai na bomona ye nzambe azofungola ngai ke azala moto moko wapi amikotisa na kati na vie ya prière nde mpe na nzela ya sanctification namoki nzambe komonisa parce que bayebisa ngai onda molili ekana partout le moyen etiki na défaut na nzoto nzambe nazo epane ndeko bayebisi ngai asambela parce que sesaka nazalaki nini
comme on dit quoi c'est le mutumo quoi puis le temps de vie na ya mariage ils allaient combattre nous zo fumé ngai qui a mon esi mon libala te akuna basi moko misala mon pour détruire vie na ye na bolongo na Nzambe na zo mon Nzambe ko épargner na basi circonstance le satan kanaki na drabu na ye na la prière na zo mon Nzambe ko mimonisa et singa sala so na Nzambe parce que tous les Nzambe chona Nzambe les autres réclamer que bango basa na Nzamba solo te nous zo fumé ngai parce la bikeko na la prière de na zo mon Nzambe ko sakola mpona ndeko ayebisinga miki bisapena makasi basi batelemisa moko na force ya contrôle kotalisa nanga bango na ye ntango atambolaka na nzela nazomona likambo nango okoya du fois koyeka lokola bato bazobenga ye wana mosuku aza na ndako azoka bato lokola bazobenga nkomboli na se na pongi ezeki eza moko na force ya contrôle oyo etelemilaka ndeko asambela na nzela kopesaka Nzambe confiance mpe priere mpe namoni wana tozoleka na ndeko ya zwi code 003 plus date ya lelo eloko ezokambwisanga namoni mama alati robe ya mariage namoni pepe beti pasoli robe namoni papa mpanzi toni Nzambe mpona vision bazobisanga satan akotelemela mama na domaine ya mariage ye ata akoti ndako ya libala adivorce atikala femme libre ngizofungumela ngai ya benga manena kozala makama avant na ndako libala te deli kama na prière talisam na zela prière na zomo na Nzambe ko mimonisa sanga za mutu moko apisa ta chakata bomo na ye likama na vimo kwa souffrance na zela ba prière na zomo na Nzambe ko mimonisa kata mama oyo sanga za mama moko apisa Nzamba sala ya minene likama na prière talisam na zomo na Nzambe ko mimonisa ate bien que quoi force oui ya libota bimeli kota bu mama ndezo telem na ndeko kasala mutu moko api a jour na mariage te na 2020 bazobisanga asambela nazomona Nzambe kozongisela esengo mingi na vina aza appelé ko pesa ba offrande mingi nazelo fonda ko ganga le nazomona Nzambe ko restaurer tanga mi mariage na ye voir me azobisanga Nzambe azotalisa ngai avant mama déplacer na makambo voyage basambela kaye parce que nazomona Nzambe ko fungula mona voyage mina mona zela mona voyage yake mais namoni mama leki ko perdre biloko nyonso ya ye ngezo fungwa nde asambela na zela prière namoni Nzambe ko mimonisa mi bali bazobisanga balingi ta bénéficier na bana na ye ngezo fungwa na zela prière nde nazomona Nzambe ko mimonisa basanga étoile les amakasi ebundisama mais Nzambe na bolungu na yenda batela ka mama et basinga na mama za mutu moko ya prière ko telemisa 2 jours par prière 2 jours par semaine basambela kaye na zela prière nde nazomona Nzambe ko mimonisa azobisanga bitumbi ko telemela kaye parce que bitumbi zala bo permanent na bomo na ye ya benga mpona ko bunda mais soki alonga kezala na kosa bolungu na Nzambe ko bomo na ye asambela na zela prière nde nazomona Nzambe ko mimonisa azosanga esengo na ye bakanga yango nazomona ndako moko ina cheve na village na mboka ndako ngo pezala kia ba brick ngezo fungwa melangai azosanga likama na origine des jours réclamer ndeko asambela na zela prière nazomona Nzambe ko mimonisa azosanga avant ko sala quoi que ça ça atuna ka volonté na Nzambe parce que azobisanga yi so tuni volonté na Nzambe nazomona Nzambe ko kambaka ngezo fungwa melangai na linga kina kat ave makasi kula bandoto na ye parce que sanga sata ko sala likama na plus de songe alala kalotaka mabosa na bandoto pa mitambusa lokola milingi ngezo fungwa melangai na zela prière nazomona grâce pe lisumu na Nzambe ko talisa osanga 2020 ezana wapi Nzambe ko sala ba témoignage pe na ndenge ezofungwa ya luka Nzambe na zela prière na moni Nzambe ko mimonisa na bomo na kombo na Jésus amen. tozoleka na ndeko ya zwi code 004 tolanda na date ya lelo azoyebisana ndeko matata atelemisa 3 jours de prière parce que bazotalisanga eloko liboso Nzambe asali na kati bomo na ye likambo na esprit ya colère kanda soki asiliki yeba na kata maloba mpe ageste ngizofungamela ngai nde bazoloba na ngai eza moko na porte d'entrée apesa ta sa konza na kata bomo na ndeko oyo kitango akosilika abimisa maloba na nzela maloba akobimisa sata akotela
Dentro kwa sata ko kota mona ye likamlo tangi ba promesse ne koma ka kozala éloigné to pa bénédiction koma ka éloigné ngo zo fungula ngai parce que za mutu moko binzamba kanya kama malamu mingi e bitumba ya satana ndezo détruire ndeko na zela langage na yetu maloba ndeba osingana comme directive a tenir esprit à colère azala ka pena secret to pa intimité personnelle na mona kinzambe ko monisa parce que satana ezani likambo pa lobaka ba secret na ye na zela ko lobaka secret moni makambo kanaki ko sal ezo recerté parce que à chaque fois avant ka kolbela bat makambo avina ye azomona moko esprit échec bana kotalisa te bazo fungula nga la majorité bata solo kana bango bazala kana esprit ya sorcellerie ezo fungula ngai te ba umelisa kalika mona mona ye azala prière de na zomona za komunisa ate me la force ya médiocrité tunisa na médiocrité ndengini ya kozwa eloko po umela na bomo na ye pe na maboko na ye ezelo ko mwa passe ngezo fungula ngai parce que dans nos sakola arrive comme gamineni mais comment na gamineni na eza pasi il faut vivre kana biloko moko ya miete pe ACC assemblea na la prière na zomona zambi comme na na distinction ya neo nous fungula ngai ko sambela pe prière na monisa zambi comme monisa tango na zo sakola ba sanga ndiko se discipliner libana ndako lekate biloko belele yake aliake zala ka envoûté ndeli kana ko fungula lisusu etangeli comme na envoûtement na kabona ye qui comme c'est kilo na prière etango comme kilo la prière mais sinzamba kana qui et comme loko moko yo kila kese ngivo ba tumsusu nezo fumela ngai me ya ko vre sengote na zala prière na zomo na zem komunisa ba sangana ipsandeko alongo na kati na ba décision personnelle avant ko sala kalkambo batuna kazambe na zala ko tuna kazambe tena moni nzambe ko lokana ko éclairer bomo na ye ba singa force molile zapina makasi ngezo fumela ngai ba condamna ye katra mutu moko api amona kaka ama a souffrir na vie pas comme on est sengote na zela prière ndina zomona nzambe ko monisa ba sanga asala attention pina makasi mikolo sata ko tindele ba camarade ba pusana pembe na ye ba camarade wana to ba contact wana ba ko za pembe na ye atina nini ya ko détruire tangi mi fina ye ba humilier ye parce que ozo sanga sata zoko na ko humilier ndeko na zela prière ndina zomona elonga pele sunga nzambe ko talisama na mikebi sana zomona plan d'opération ya na zela vina ye ay singa comme la douleur na zela mabumundu zo fomela ngai ba déclarer pour na ye na zela prière ndina zomona elonga na nzambe ko mimunisa bisinga susika basana nzambe problème na ye basambela ka ye na zomona nzambe ko munisa parce que dans sa kola pour sangana 2020 les années wapi nzambe ngi ko accorder délivrance na zomona na telesana de kola ali salité bilamba salité donc ba prisonnier basanga na prison moko bakanga fi na yo bakanga esengo na to pe bozu na yo na zela prière na zomona nzambe ko fungula ngo parce que tant no sakora mona mai moko zo sopa na kola bomona yo na mona mai yo ne ko sukula nzoto pe vi na yo de pasolo bananga osambela na zela prière na moni zambe komi moni sa na bomo na yo pesa zambe confiance ba de ka rapona yo na zomona assistance pelonga na zambe komi moni sama amen tozole kanandeko ya zukode 005 na dati ya lelo sanga sambela makasi satan ko terminer na domaine na mariage bazo ipsanga sur Satan qui est la femme libre donc azala célibataire aluka délivrance ndina zomo na zamko munisa oyisanga lunga na kati na tâtonnement azamu tumuko api nzamba lobela kana précision oyisanga likama maka discernement ndoto ndezo fungwa milangai asunga basala nzamba asunga na ba discernement ndoto pena kinza miko munisa parce que succès Satan ezala kindi kama mwasho amataka kitaka me fi na ye oye sengo ya mariage boy kezala moko na mutu ayo kila kai sengo ya mariage ko to mususu yazala ka azu akutani na wewe wa décevoir ya kutani na décevoir ye basambela pona ye angela prière ndila zomo na zamu komunisa yako kama ejani na zomo na ndoka simi ya diamant oyo sanga etolo zana ngona bomo na yo satan kotindelo ka bato na tina ni ba zoko yotonga me etolo na yo mais après avoir ko zongo ba kipe atikio ndoko mona mingi bato pusana pembeni na pana yo ma après certain ba solo ndaka na yo sans ko swan sans likamba yo sangeza grâce na mbachi na kata mona to pe toile ndeko ndoko tirela ko bato après certain siku mtaya ziko za kupusana na yo atipa ki na yo bo sanga mona yo avant kanga na camarade to pe ndeko tunaka volonté na Nzambe na zala Nzambe ko kamba yo tena mona ki longa pe lisu na Nzambe ko talisam wa singa no service mo ko 5 jours pena au fond da chiffre 5 asambela pona yo na la prière tena mona Nzambe ko mimoni sam parce que dans nos sakola basango mikebisa
Zamba épargne na liwa penda makasu satakana ki club na yo bete ke mundu ki moko des fois mon ko sentir ba fatigue ba malaise bolongo na Zamba épargne ki yo mais oui tanga mi monde molile zulu ko le kamana santé ko sala mutu moko pi santé zangi saka kimia na mona bo chubu batonga bazo sanga na zela 5 jours wana na zo mona Zamba ko moni sam bazo sangai bazo telemela kombo na yo nanda kwa nganga parce que na mona mutaji photo na yo akina nanda kwa nganga azo bila ka kombo na yo dina mundi kama ko dossier bandaki ko zela pene ko mina complication pena makazi zo fomela ngai basambela na zela prière dina moni Zamba ko moni sam na kata bo na yo basanga mona nanga mona ndeko obi lolo ngana katra makambo atabaye ko solliciter pour mon problème bato komi ko tsakate parce que azomona sata ko lokana ko sala ki aneo zela maneo api baya ko commission fi moko rancunier bala tsako makambo bato pour salir image de personnalité na yo lukan Zamba nzela prière ndina zomona Zamba kumusamba pour sanga misal na yo ko bundisama mais suko ko tsinzambe na nzela prière ndina zomona Zamba ko stabiliser ngo pepe ko pese longa na kombo na Jésus amen. Tozoleka na ndeko ya Zuko de 006 na dati ya lelo. Ozobisanga sambela pena makasi. Nazomona d'abord ozofungola ngali comme na belle famille. Na moni belle famille vanda ki atako makasi na nzela kombo na ye ki vana ko trouver maman ki kimia ezala tenge zofungomela ngam. Tuniza mena lengi bazosanga eza moko na réunion zokota na ngambo ya bato na tukulu bawa. Réunion moko na réunion ezangisa ka kimia ndezofungomela ngai. Basambela pona yo nazela prière ndena zomona Zamba kumulisa okozala mutu moko pata sole belle famille bola mdenge nini pa konzima kayote parce que nazomona bazo tambola na kombo na munoko mesambela nazela prière na 2020 o nazomona bazo talisa ngana pepe moko ezobeta basanga mutu nyoso akotelemela vie na yo nazomona Zamba ko frapper ndoko remarquer bato bakoko singa pardon bato ko se repentir par rapport à basala yo ezambo ko na frappe na Nzambe ndezo kita parce que maman le litro sambalo binangai ikomitongo ko ponction pinzoli ko regretter les sociétés mais condition ba senga mona mona yo soki mini ko kiola la kato ko kana Nzambe na zela prière tena mona kinzam ko moni sam parce que réclamation famille zama kasi na zela bo mona ni zo funga melangai moko na réclamation na ko zela mutu moko api kimia na vibwe ozala nango te soki likambo esili monsieur bandi nyoso na po ezangi so kimia voir mina zomona ka kim problème kimia te bafungola maladie ya tension na moni maladie ya misu badalisanga douleur na makolo nde biloko misatu ntangi nde moko na réclamation sata zolukaka impose oyo po ete détruire vie na yo bazosanga osambela na nzela prière nde nazomona Zamba komona sambe parce que ntango naosakola bazosanga eza na moko na alliance moko esalama na lezala liboto 1960 bateke esengo ya bana basi mais Nzambe alofungaka azozongisela esengo eloko esenga nanga mono osambela namoni yo na maboko na yo namoni oyo komelanga invitation voyage bazosanga Nzambe azofungola bikuki ya voyage memi kebisa kangana no munoko mpe ezala na secret parce que nazomona na nzela moko na eloko wana okutani moko na likama namona likama ezalaki atoko justice ndenge ezofungamela ngai bakangi yo arbitrairement injustement toosila mona osambela na nzela prière nde nazomona Nzambe komonisa namoni baglisse likambo na kati na sac na yo namoni biloko lokola badrogue na kati ya sac na baglisse yango mais nyonso mpe kana kosalir vi na yo mikusela kati na prison ndenge ezofungamela ngai mikebisa sambela mpe luka Nzambe na nzela prière nde nazomona Nzambe komonisa bayosa ngai pesa Nzambe confiance nde namonaki Nzambe kokamba vi na yo makambo ozokuta nango origine no eza molili mpenza makasi osambelaka Nzambe solo te bango balingaki ozala moto moko okotaka ntango akanga nga ndako ya nganga mikebisa mama na moko na eloko wana nazomona Nzambe kopermettre te soki omeki na moko na eloko nazomona Nzambe kolimite vino na se na moya nde ezofungamela ngai pesa Nzambe confiance na nzela prière basala Nzambe te namoni Nzambe koleka no komimonisa parce que namona babeto bakache ya échec répétitif na nzela prière nde nazomona Nzambe komonisa okanaka kosala baprojet ya minene bazosanga satan nda limitaka bongo na yo te namona force ya limitation na nzela prière nde nazomona Nzambe komonisa bayisinga makambo na libala yozala motu moko api otanga ndako mabala na nzela prière nde nazomona Nzambe komonisa na komona Jésus amen. Prophétie pona ndeko ya zwaki code 007 plus date ya lelo. Mona bazotalisanga ndeko ozala na mbara
ya destination nazomona batalisi nga azali liboso mibali namoni okuta azoproposer namoni ndeko aponi mobali ya moko namoni mususu na tikali namoni ndeko kota kindeki namoni komi lokola saka boxer bazobetaka ndeko bazonyokolaka ndeko namoni azala konyokola wana namoni ndeko moya lobani anibeza te bazosanga aza mutu moko asambela makasi na domaine ya libala sata kosala partout le moyen kindeko akuta na libala moko a souffrance po asouffrir ndenge ezofukamela ngai asambela nazela priere nde nazomona nzambe komimonisa parce que ntango naosakola bayebisanga nazomona moko na basoda na bapolisier bazolandelaka ndeko tongisi nzambe mpona vision bazoloba na ngai force à contrôle ya mwanda molili ezolandela ndeko oyo kinazela bomona ye kazala mutu moko api akutana makambo ya barrière pe obstacle kaka na vie na ye yazwaka na nzela bituma na nzela pasi ezofungamela ngai soki asambeli namoni babarrière kolonga soki asambeli te nazomona likambo na force molili kotelemisa babarrière masambela na nzela prière nde nazomona nzambe komonisa comme si bazopesa nga ndeko abundisama kota betude ne pena makasi sa satana ezalaki nini ye atako atangi classe abénéficie na étude nono pe to pe toile na ete ezofungumela ngai na nzela prière nazomona nzambe komimonisa basi na ngambo na bomona ye azala mutu moko api aluka d'abord etangami likambo na kotelemisa moko na fond d'alliance na nzambe basi na nzambe asambela mpona ye te namonaki likambo na malédiction kolongwa parce que ntango naosakola bazosanga balakela ye mabe otamela libumu ya mama ezofungumela ngai parce que ntango nazoloba likambo libumu mama bazosanga zemine ezalaki ya bitumba mpenza makasi kobotamela ezalaki likambo na miracle to miracle makasi ilingaki esala phénomène moko soki mama vabota ye mama kufa to mpe soki mama kufi te ndeko mwasi akufa me nzambe aepargnaki ye akoza mama asalaki ya korekomandaka mwana epa nzambe bazosanga mwana atelemisa moko na offrande alliance na nzambe te nazomona nzambe komimonisa parce que tana osakola bazoyebisa ngai sata kobundisa ndeko oyo na domaine ya misala mpenza makasi me soki ndeko asosie nzambe nzela prière nde nazomona nzambe komonisa nalingaki kati bazoyebisanga asambela mpenza makasi nzela prière nazomona nzambe komimonisa bomona ye asenga mingi présence mpe lumière na nzambe parce que namona likambo na mibali ya butu koya kodétruire ndeko ndenge ezofukamela ngai mibali ya butu bazolinga te ndeko amona esengo otangi likambo na vi na ye ya couple ndenge ezofungamela ngai na nzela kosisaka nzambe na nzela vi na ye nde nazomona elonga mpe lisuku na nzambe kotalisa 2020 eza nde nzambe akani kopesa victoire na bituma nyonso kotelemela ye me mingi aluka d'abord kotelemisa alliance na nzambe nde namoni nzambe komonisa amikibisa d'abord ondotangami likambo na famille bakoluka na kosenga ye mbongo namoni na nzela kosenga ye mbongo panzi mbongo wana bakende yango kotravaye mpo ndeko akutana oyotangami likambo na difficulté ya finance me asambela na nzela prière nde nazomona nzambe komimonisa alatanaka bilamba na motu te parce que nazomona bakisengi bilamba namonaki nango na ndako ya nganga na nzela prière nde nazomona nzambe komimonisa na kombo na jésus amen. Prophétie pour Nandeko ya zwaki code 008 na date ya lelo. Nazomona papa moko mukolo. Nazomona papa moko mukolo. Liboso ndeko Marie Thérèse. Simba na ndenga makasi bazobisanga force. Mibala butu izo détruire ndeko atena sele ke soka lali na kobi nazomona ndeko kono lumba solo moko anormal ngezo funga mangata sukule ndenge nini moko na soleza mibala butu zo senga papa moko mukula zo telema na ko 54 ndeko a détruire la kaba nzela ngezo ngezo funga ngai na nzela prière par délivrance ndi nazomona za komonisa ta kende ko koluka prière te ta ko koluka délivrance te na somona zo telisa ngai ndeko vina ye ekozela ka vi moko ya korivaka makambo réalité bo oyo asimba promesse na ye ekozela na sabitu mpena makasi parce que moko na solo wana eza papa mokolo nde bavandisa na ngambo na bomu na ye asambela na nzela prière nazomona nzambe komonisa bawasa na ngambo na ndeko amikibisa mpena makasi bazolisa ngai eza moko na mauvais sort oyo basi balanse likolo bomu na ye na nzela baprière nazomona nzambe kokangole na force ya mauvais sort wana mpe apart likambo na mauvais sort bazolisa ngai likambo na basali réputation na ye otangami likambo na fausse accusation na nzela batelemela yango na nzela baprière nazomona nzambe komonisa eloko nzambe azoreproche ndeko oyo likambo na esprit ya mensonge nazomona ndeko nzambe kotalisa ngai ndeko alba vérité na bomu na ye
parce que nous avons comme expliqué comme mensonge tel comme ça qui simple nous avons ndeko kosa ezala ki volonté na nzambe te ezala ki mon esprit s'attacher na kata mona ye puis mi balé bazo bisangai ba chin de ko esprit erreur aluka délivrance nous avons nzambe comme on sam de ko poser ba acte ya no ko retomber dans les jours à venir puis lisaka vinayi moko na ba esprit erreur wana satan de chakengo c'est la prière de la zone dans nzambe comme on sam parce que tant le esprit erreur bazo sangaza mutu moko api batile moko esprit poursuite il andela kai pene so kene ipai singi wa sale bulam azumuna wa zero repousser donc on attend takana ki ko sale bulam azo bosa na ngi zo fomela ngal asambela paluka de défense de na zomona nzambe ko mimoni sama ngabo muna ye ba ko sambela pena ko pesa de confiance de na zomona assistance pe longa na nzambe ko mimoni sama ba isanga ba beti mauvais sora bela maladie amiso c'est la prière de na zomona nzambe ko mimoni sama troisième signe de isanga ba palpitation bazonga ba beli maladie ya mutema mais soka sambi na la prière de na zomona nzambe ko mimoni sama alonga kata na distraction bitumbiso telemele permanent à cause il y a les pamboli wa pinza balinga pamboli na 2020 mais aluka nzambe na la prière ya zomona grâce na nzambe ko accompagner abisanga makamaka sokutana nango asambela namoko service ya jeune prière pe offrande na zomona nzambe ko mimoni sanga ngamo na bona ye nikizo fomela ngai abisanga soki nzambe te ndeko fia za nango lingaza nango te nzambe ne parne pas sale le bolam desinga ngamo na ndeko azala reconnaissant paluka nzambe na la prière et la zomona nzambe ko accompagner na kopesa nzambe confiance asala ka mingi prière déclaration et la zomona assistance spirituelle na nzambe ko talisa na komona Jésus amen. Prophétie pour Nandeko ya Zuko de 009 na dati ya lelo. Nzambe zo singa likamana ndeko abongisona na nzambe parce que dans nos sakola batali sanga ezamoko na mbongo ya bato alia nazo mona mutoko kwenye gatiko ndeko alingi ete na moni ndeko zo mbongo azolia bazo pese ba rendez-vous ndeko zo kende bazo mbele biluka zo kende nazo mona peli kama na bakado ekomi ko gang bazo sanga ndeko abongisara woro na nzambe nzambe zo tangile biloko wana lokola mabunga a réparer ensemble na zoma nzambe ko monisam bazo sanga moko na bitumba zo kutana ngo basi ba teka wetanga mifina ye parce que za nyongo moko famille ekota ndiye zikina futa yango nizo funga ngaki ndiye senga ngam na bona ye asambela na la prière na zoma elonga pele suna nzambe ko talisa ngam na bona ye nzambe zo lo balanga ibisa ndeko ba déclarer maloba pona ye ko isa ma force wana na la prière de la zoma nzambe ko monisam parce que dans nos sakola sanga monda molile zo luka ndeko par tous les moyens qui est la mutumoko api amikutisama na kati na mboka Kinshasa usanga kama réclamation zo famille zo réclamer ndeko qui azongao na vimoko passe ndizo funga melangai mais na la prière de la zoma nzambe ko monisam ba déclarer maloba pona ye parce que dans déclarer tout sanga nzambe esprit zo na kati na cimetière ezo na ndeko comme na force ya liwa ndizo funga na la prière ndizo funga à travers prière de la moni nzambe ko moni sama na kata mona ye Yesu Kristo azofungola ngai azomona likama na matiti moko azotsa azosanga ndeko na zela kubota na ye ezela ki moko na bato wa passage femme na moni baluka ki no kubamba mwana o etanga milikashi na nzoto na ye moko na kashoyo ke salir nzoto a mwasi na tanga zo sako bato sanga ya defo kondo la moko na 4 sexe na ye partie intime ba perte blanche moko anormal ngizo fungola ngai to sanga wa déclarer pour na ye na zomona nzambe ko mimoni sam parce que tana zolo nzambe ko mimoni sama ba sangai monde mondi ko linga teke ndekoyo oya yevi ki azala mutumoko api a bénéficier une étoile na ye ngizo fomela ngai parce que nyongo famille teka et va teka même une étoile na ye na la prière na zomona nzambe ko zongi étoile na ye 2 jours de prière ba sambela pona ye na zomona nzambe ko mimoni sama ngana bo mona ye parce que na zolo ba zotali sanga ki o etanga mivina ya mariage eza mariage moko instabilité ngizo fomela ngai esoka susi nzambe azomona nzambe ko honorer na stabilité ngizo fomela ngai parce que c'est ezala kinini kaza la mutu moko api ekama na vie na ye ezala vie moko api ayoka ka sengo pa tumsusu ye moko mona sengo na vie te
ndenge na bazofungumela ngai na kopesa nzambe confiance tenamoni grâce pe faveur na nzambe ko accompagner vie na ye ndenge bazofungula ngai oyesa ngai ndeko bitumba ezokuta nango etolaza nango na nzela priere te nazomona nzambe komonisama oyesa ngai asambelaka avant ke l'hôpital parce que namona mundu ki moko abeta na bomo na ye akuta na médecin moko ya misala mabe aleka na kobibiso tangami complication ya santé kobambaka ba maladi moko ya normal ndenge ezofungumela ngai avant kosala kwa kisasa akoluka basala nzambe asambela mpo na ye namoni nzambe komonisama ndeko azala pe sincère na oyetanga likambo na dime mpe baofrande nzambe azotangela ye banyongo ya baengagement te mpe moko nazomi ndeko apesaka te nde ezokomplike finance ya ndeko nazala priere nde nazomona nzambe koasiste bomona ye na kombo na jésus amen. Prophétie pour ndeko oyo azwi code 010 na date ya lelo ausenga ngamu na ndeko editi bango asambela makasi nazomona munduki moko babeti na kota ya misala na ye ndenge ezofumela ngai nde aza moto moko atemela yango nazala bapriere nde nazomona nzambe komonisama sia satani ezali likambo babundisa ye na ntombe na misala ki akutana na badifficulté koto ndenge ezofumela ngai po détruire vie na ye ozoyisa ngai apesa nzambe confiance alongola eliki epa bato achefe kotelelaka bato nazomona badéception répétitive na nzela priere nde nazomona nzambe komonisama esolo komona nzela bomo ya ndeko azala moto moko avi na vie polygami ndenge ezofungumela ngai moko na vie ya polygami wana akabuta na basi ebele ndenge bazofungumela ngai na nzela ya priere nde nazomona nzambe komonisama parce que eza na moko na force asi batelemisi eloko ya ndeko moko na force wana kememelaka ndeko eloko ya liboso soki abeli petanga likambo na maladie moko ya prostate te azomona likambo na maladie ya cancer edétruire ndeko oyo na nzela ya priere nde nazomona nzambe komonisama à travers la priere nde namona nzambe komonisama bazosanga bato bazoswaswa mino bato bazolela badan à cause ya vi ndeko aza nango satana ezalaki nini likambo na ndeko amikota na kati na yo tangami loge na nzambe aepargnaki nde ezofomela ngai lokola nzambe aepargnaki na kati na loge te satana azotelema par tous les moyens atelemisaka ndeko atako babetaka ye mabaku na nzela maloba eke na nzela baprovocation ya bato basi na ngambo na ndeko aevite koswa kede mpe baprovocation na nzela priere nde nazomona nzambe komonisama oyisanga likambo na force ya servitude asalaka misala mpona kobénéficie nango esalaka mwa pasi bato mosusu babénéficie na misala na place na ye ndenge ezofomela ngai ebasi na ngambo na ngai adétruire force wana na nzela priere nde nazomona nzambe komonisama ata ezoloba na ngai likambo na basi ya botour naza kodétruire ndeko nde akomona likambo na faiblesse sexuelle komona otalisama na ngambo na bona ye esuka asambeli na nzela priere nde nazomona elonga mpe lisuki na nzambe kotalisama badeklare maloba mpona ye na nzela 2 jours de priere nde nazomona nzambe komonisama baisanga bakangi bozwi na ye na ndako moko mokuse ndako ya matiti bafunga ngai likambo na zamba mpe origine baisanga papa abimela asala baalliance papa na nzela liboto emele papa abimela asala moko na baalliance ndenge ezofumela ngai moko na alliance wana ndeko mikoganga na nzela ya vie ya ndeko oyo ezonga te ndeko amona bolamu basambela mpo na ye na nzela priere nde azomona nzambe komonisama mpona domaine ya santé bazoyisa ngai asambela mpena makasi mpona molili ezokana mpena kati na janvier na kati na mois ya janvier azala moto moko api apela namoni ndeko abeli eloko mosusu te namoni aleki na kobela otangami likambo na maladi ya miso ndenge ezofumela ngai ndeko alaki balinete etulubaka ye ede fo kosimbaka ye kokotanga vision flou ndenge ezofumela ngai asambela na nzela priere te namonaki nzambe komonisama ezalaka na bitumba eke ndeko azala moto moko api esengo na vie sociale ezala te asambela na nzela priere nazomona nzambe komonisama réclamation famille ezopesi makasi likolo bomo ya ndeko kazala moto moko api ye na vie na ye soki apesi moto confiance il faut atravaka na perte na nzela baaffaire to mpe misala atene la vie ya perte mpe esprit ya perte na nzela priere nde nazomona nzambe komonisama oyisa ngai kazala moto moko api mingimingi soki apesi nzambe confiance na nzela priere nde nazomona nzambe kotombola na 2020 ndenge ezofumela ngai 3 jours de priere nasambela mpo na ye na nzela offrande nde nazomona grâce mpe lisuki na nzambe kotalisama na kombo na jésus amen. Prophétie pour Nandeko ya code 011 plus date ya lelo. Code 011 Tolanda.
Sangai ndeko aluka nako sambela. Nazomona likamso azobela ndeko Jocelyn ngalo la. Nazomona kombo be esprit zobima. Namona esprit mandeko na toilette. Bazo sangai na maloba moko bimisa na nzela ba toilette. Nezo bunisa ndeko zotina ke ba esprit. Et de fois on sentir que la bato bazolanda ye, bato bazana ye pe bato batambola kaye na ye. Mais soka fungoli miso bato bazana pembeni te. Ejamo on esprit à mon lili ozo tambola ka 4 ndeko. Et comme ko contrôler ben ndeko parce que bazoma mbona ba caméra bazotali sangai asambela ngela prière na zoma za ko ni sam. Bazolinga mingi ndeko kutana otangi comme la déception plus na zela libala. Mais soka ko tsi za mena 4 profondeur na prière ye. Nós vamos longa pelo sul, nós vamos cortar o sangue. Nós vamos bater o perigo, na dia kiste, na libumu. Foi complicado com botar na ele, ninguém fundo na gai. Naquela primeira, nós vamos como eles são. Agora complicação com botar aqui para quando com assim liban, 3 4 fois, eles não vão no local para détruire na ele. As não tomam como limiter maternité na ele, ninguém zamba zo fundo na gai. Naquela primeira, nós vamos longa pelo sul, nós vamos cortar o sangue. Nós vamos obter uma flecha, de lá que como uma maladie. Maladie wana akoma ressentir ba nausée, a malaise, a vertige, répéter les fumela ngai. Nyo sona kaka po dégoût ya kolia izala. Mimi ndiko miko konda. Tuniza mpe kwa mbona vision, osinga likamna lindala, esprit mort, famille ndiko zo réclamer ye ki akufa. Asambela la prière, mais la zone comme communisme. Avant sunga famille na ye na mbongo. Asambela rango makasi. Pena vina ye nazomona wazolinga kobwakele maladie ekosala mandenge na moni mutu asengela mba pesi ye et après ekobwakele maladie moko na maladie poko etsa kufa mais na nzela priere nde nazomona eza komonisa azolonga nga ndeko asibir force ya limitation na vi na ye na nzela priere nde nazomona eza komonisa nzambe azotalisa ngai amoni moko na flèche babeti ye. Et des fois, on a senti comme une douleur dans le Congo. Assemblée pour naïe. Dans la prière, il y a des gens qui ont dit ça. C'est un qui est comme des co, à mon quoi pire. Et tant que je vis un mariage, et je la vie mon quoi pire, il y a une stabilité dans le domaine libéral, mais je fais mon langue. Assemblée. Dans la prière, nous avons des amis qui nous accompagnent. Allons, on a quatre dans ma doute. Assemblée canaille. Nous avons Satan kwa kote memo na kote mena dira ko dutaka mingi leba zo senga comme directive ama ta vie de prière ne tope fo na ye na la prière na zo mona grâce pe elonga na Nzambe ko talisa na bomo na ye parce que bazolo banangai azam to moko bi aza chancel pe no makasi pe Nzambe batele pa linga pe no makasi na zo na nzela bomo na ye na la prière te mona ki Nzambe ko mimo ni semna kata bomo na ye pa déclamer bomo na ye na mokinzi ambi koleka nuko batela mwana o tantine ndeko mwasi o na la prière na mona izambi ko mimunisa na bomona yeke pa isangai azala mutu moko api aleka nako mipesa na 4 jeunes ya moko na service d'église na mokinzi ambi ko munisa parce que Nzambe azoka na kosala le bolamu Nzambe azoka na kende kwa témoigner mona ndoka si micro azo témoigner monda molili konte ko telemela utanga milipamboli na ye na la prière na 2020 azona Nzambe ko pangisa ndeko pinzoli na comme na Jésus amen. Prophétie pour Nandeko ya Zwaki code 012 na date ya lelo. Zomona wazotali sangai pepezo beta bakaboli mama masimo ambana bana na ye à gauche et à droite. Tunisa mpona vision wazotali sangai sur certaines années kama moko na espace séparation talisam et qui mama bénéficie na bana na été ngezo fungomela ngai. Assemblée de la prière de la zone za communiste. D'accord, remarqué entre les naban, mes ententes, il y a des fois une incompréhension. Mais que j'ai eu tout prêche. Que qu'il a capamate. Quand on vit ça caille belé, nous nous formons langaï. Mais ce qu'à semble dans la prière de la zone dans Nzambe comme monisam. Parce que sangaza mutumo kwa pi asambela. Asu se rappelle pambo lisa li kosambela na ina zela ba fonda minene. Parce que tana ça kola bazo sangate azulinga a bénéficier na bana na été veut dire que bana na ye passe la moko na bato api passe éloigné na maman au sang qui a bénéficié na bango zo fungomela ngai parce que ça moko na force et Satan azulinga fula akoni magango tana langage bana na ye ko répondre directement peu brutalement assemble abuka mabulungo pa lukanzamina zela prière na zomona za communisme
mibala butu ne bazo déranger mamao moko na mibala butu bakoma atako tina niveau moko wapi eki mama zala mutu moko wapi na domaine na libala abana ko dégager moko na solo mais c'est léon na solo wana so kutana na mutu nyoso aiza ataka papa molonga ni na ye topi mobali nyoso kutana na ye na nzela bo sankinzoto azala ayoka kai dego ko kenkele asambela pona moko na loko na nzela prière na zomona zambi komonisa na nzela ko bota mana monita ngo zo sukola ye mutu moko na ko sukola na moni moko mukolo zo tya imela pakola ki biloko na se tesala ka moko na loko na zolo awa to zo sanga sambela nzela prière na zomona zambi komonisa c'est nzela ki mama wa mutu moko api ye vie ya mariage eza vie moko ko ko tabatu mususu ya ko jouer na mariage te pas ko jouer na tanga milibala teningi zo funga milangai asambela nzela prière na zomona ilonga pelisuna na zambi ko talisa mananga mbumu na ye ozo sangaza na mutu moko pa sosin zambi na nyosa ko salaka na zomona zambi ko accompagner parce que dans zambi ko accompagner bazo sangane 2020 zamba zo kana ko pangusa mama opinzoli parce que les litro pas déception ba kuwa kutani nango atana sina ki mama force ya ko sambeleza lisusuté bazo sanga pesa zambi confiance pas zambela na zomona zambi ko monisa na mbumu na ye parce que dans zambi ko monisa na mbumu na ye bazo sangai wa yevi izata ko vimo kwa pisa sa telemela ke makamuna libala isa libala moko wapi akuta na mbali moko wapi kwa kozala ta ko moko wapi ke suki bazana ye a viva kana basi msulibana ngizo formela ngai nyoso na kaka mama ale kana ko kuta na makam na opportunité ya libala malonga te na moni nyoso wana poki mama ko na libala evanda penza te ki fa divorcer kaka atela ko bukola bana ye moko ngizo formela ngai bana ngopeza la pe mutu pass nzela association ya ko lukanzambe na basali na nzambe pela zomo na nzambe ko munisa azo bisanga na ibisa ye kasa na mutu moko api asenga nzambe penda makasa na 2021 nzambe akamba ye tuni nzambe akamba na nini oyo sangai à chaque fois opportunité tellement kaliboso na bomo na ye azo na mpepe moko betaka éloigner lipambo na bomo na ye akori marquer ata wato promettre ye réaliser promesse na ye ezelo kwa passe nzo fumela ngai na zela prière na zomo na nzambe ko mimonisa mananga bomo na ye nzambe alobi na ngai asambela mingi na ba offrande na maki grâce pour faveur na nzambe ko talisama pona bana na ye ateli nzambe ba offrande ya famille ndira moni nzambe ko mimonisa parce que tanazo sakwa talisanga nzambe ko na mpepe moko lingi beta bomo na ye ya changement zamba zolo kana ko kwanisa mama parce que balata mama robe moko mwindu oyo sangali kama l'esprit oubli ki bato pa bosa na mama zala kana sina moya ni zo funga milangai nzambe alobi nanga ko sima mitemba tu nyoso bale kana ko kanisa mama eso remarquer mutakabona na ye kala bengi asinkitete nzambe na force ya prière on nzambe zolo kana ko talisa mangama na bomo na ye nzela prière na moni elonga pele sunu nzambe ko talisa oyo sangami kebisa na vie na ye aza mutu moko api a telemisa mingi chaque minute prière nzela ba prière na moki elonga pele sunu nzambe ko talisa sama ko pese victoire iboso banguna na ye les conditions aza mutu moko api alonga na kata négligence parce que nazomo na satan ko fula moko na lourdeur na ba prière na ngamu na bomo ya mama esuka sambeli nazomo na nzambe ko kota témoignage na vie na ye pe na libota na ye na komona Jésus. Eh bien, merci beaucoup, merci à tous. Bande konyoso oyo prophétie na bangwe bimi, bolandi malamu to landi malamu te. Numéro na biso yango yo pona ko contacter biso ozo explication to orientation oyo kamalamu to yo kamalamu te benga biso to koyeba kosunga yo na orientation nyonso pe programme o etali prière oyo yo pe bakozala basengi yo na prophétie na yo. Numéro yango yo plus 243 81 63 00070 plus 243 81 63 00070 ne numéro na biso okobenga biso à tout moment tout peut okoki kole tikela biso message na niveau ya WhatsApp. Nzamba pambola bino tokutani à la prochaine. Alléluia, amen. Alléluia, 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 alléluia. Yesu limbo. Yema alléluia, alléluia, amen. Alléluia, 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 alléluia. Yesu limbo. Malaika chaba
Yesu mimisambwe. Hallelujah, hallelujah.